Permanent so bamoni ke peut-être via Wilo, ouais. Soki nazali na possibilité ya ko introduire mutu azo azokoka te, par exemple ko contacter bato wana oyo nga nayebi, je peux donner un coup de pouce. Capage TV. Musique moko te eleki ya biso. Capage TV. Place bolingo ezali na remarque mpa na biso, bolingo eza te. Capage TV. Nayebi te so eza baposte poste, motu mosusu mosala na ye akei afingaka bamusicien mosusu. Capage TV. Il faut travailler, il faut totravailler, tozala ebele, tolingana kaka, tolingana. Bamusicien na biso namoni balingani te, baza babinemi, c'est bien bien. Capage TV. Capage TV. Oza na posa ya komona makila. Congo Web. Cynthia Kapash Airbag. Cynthia Kapashi. Cynthia Kapashi. Cynthia Kapashi. Kapashi, moto nalingi elingi te. Mama Majele, moto nalingi elingi te. Bakosi na nga, nasengi babanda kotukola. Okongenga lokola moyambugwe kokomalanga. Ah, j'ai des larmes. Yebake depuis namonaki yo. Nakoma troublé. Lokola moto liboso ya dechemin, wapi nzela ya bien. Otrouble nga bongo. Evre, evre. Cynthia Kapash Airbag. Congo Web Télévision, merci à tous nos abonnés de Kapashi TV, à tous les téléspectateurs de Congo Web Télévision. Merci, merci à mon président Chabani Record, merci à l'assistance de Maître Pichu Loboko, merci, c'est l'exclusivité avec notre artiste Awilo Longomba, à Kenda Kenda, à Yemba Yemba, à Beta Beta. De l'autre, tout hein. Trop généralisé et ça a vraiment spécial émission parce que mbali biso tozoya na Kin et puis précisément na Congo Web Télévision, tozwa totya arabe ennemi Solomon yo mona tozwa te. Bienvenue Awilo Longomba. Merci, merci beaucoup. Boni baactualité na, ça va? Et puis précisément na Kin oye, baactualité na et puis baactivité zani? Bon, nayaki Kin, nayaki Kinshasa mpona production moko boye faki tosala na P-Square, mais vu ba aléa ya organisation, donc il s'est passé pas comme prévu, donc concert elaki reporté. Et na profité comme nazalaki awa, na prolongé séjour na ngai pour que nasala baenregistrement awa pour la première fois que na enregistré na mboka na ngai. Namonaki eza idée mabe te, yango raison pour laquelle nazali awa. Donc na enregistré deux titres awa place tozali na studio oyo Ndiaye. Donc baraison na ngai ya Kinshasa yango wana. Tomona plein de featuring avec baartiste ya libanda, plus baivoirien mingi mingi. Oza vraiment na terrain ya Nigeria et évolution ya kuna na musique na yo, ça tient comment? Ben, featuring eza neti eza sans frontière, hein? Okosala featuring na chinois, eza bacollaboration babenga yango. Donc soki kaka nasali bafeaturing na banigérien ces derniers temps, cela ne veut pas dire que nasalaka kaka na banigérien. Donc nabandi bafeaturing na ntango naza na France déjà. Na deuxième album nanga nasala featuring deya na Jocelyne Beroir, aza antillaise. Vague ya kosala na banigérien eyaki kaka bapériode oyo parce que nazalaki na baconcert mingi kuna, nazokutana na bango et puis comme kaka blague, tozo improviser. Voilà, nasali na P-Square, nasali na Tiwa Savage, nasali na Yemi Alade. Ezalaka circuit to nini? Parce que awa eza mwa mpasi, tomona baartiste na biso ya awa mpe koévolue kuna, ezalaka contact batutanaka na yo facilement te. C'est dû à quoi? À partir par rapport ya yo moto azomeka mwa bafeaturing mpe bon Fally, ezalaka problème nini? Eza problème ya peut-être langue, eloko nini esalaka mpena ke biso tozala trop te kuna? Non, problème osala featuring Constat mpo na yo. Nga non, problème osala featuring, ça dépend ya motu kaka. Elingi olakisa te ke baartiste ya biso so bani basala bafeaturing na baartiste ya Afrique de l'Ouest ou de Afrique de l'Est, kosala banigérien to na bato mosusu oyo ya mboka mosusu, esenga te kaka ke non, il faut ezala circuit, ezali contact, eza organisation na yo. Mais ka neti ya ngai ezali que naza artiste moko très connu na Nigeria comme na Tanzanie, comme na Zambie. Donc comme partout en Afrique, na bamboka na beta déjà, même Afrique francophone. Donc collaboration ezopasser facilement parce que bato wana, bajeune oyo presque nasali na bango bafeaturing, baza bajeune oyo bakola na musique na ngai. Bango bayebisaka nga ke non, voilà, tokola na musique na yo. Eza ba P-Square, baFlavour, baTiwa, tout comme baartiste mosusu mpe ya bamboka mosusu, ata baCôte d'Ivoire. Donc eza d'abord nayebani na bango avant, mais bon, cela n'empêche pas que baartiste na biso mosusu mpe soki balingi basala bafeaturing, eloko ekozanga eza te. Bakopasser mpe par yo. Tantôt baza obligé bapasser par ngai te. Otangi bakombo mosusu awa, neti otangaki kombo nani? Fally apasaka par ngai te. Basala bafeaturing na ye mingi mpe, basali bafeaturing nga bapaseka par nga te. Eza kaka oza permanent, so bamoni ke peut-être via Awilo, ouais. Soki nazali na possibilité ya kointroduire motu azokoka te, par exemple kocontacter bato wana oyo nga nayebi, je peux donner un coup de pouce, je peux intervenir. Tout comme nga mpe soki nayebi bato mosusu te oyo moto mosusu akofaciliter ngai neti introduction, ça revient au même. Mais bon, je suis pas le privilégié. Et ça là ndeni, parce que toi tu chantes en lingala et puis bango ba baintroduisaka ba anglais, oexpliquaka bango mwa quand même oyo ozoyemba na lingala. Bien sûr que oui, toute collaboration, moi, ntango neti tozosala Ennemi Solo, naexpliquaki po bango bakointervenir, bakoma mo bapartie na bango, balyrique na bango, bakoma ngo na anglais. Anglais, ouais. Et il faut bayeba eloko nini nzembo, contenu ya nzembo. C'est là où il faut expliquer bango: voilà, Ennemi Solo ezali boye, ezali, omoni, eza boye, eza boye. Bacomprendre, babi: ah non, basinspire, bakomi. Tout comme ntango tosali mpe Rihanna na Yemi Alade, c'est pareil, il faut expliquer: dance for me Rihanna, namoni Rihanna mwasi kitoko bona boye, motema ebeti, inspiré. Comme Tiwa Savage, ntango tosali Esopi yo, esopi yo, alinga yeba esopi yo c'est quoi, na expliqué ye na anglais que non, soki osala babêtise, ekosopa yo, il faut être correct dans la vie, il faut pas ozala makambo mingi esopaka bato quoi, tu vois. Et c'est là où s'inspirer. Donc au moins musique ezali, eza na langage moko universel ya musique mingi toyokaka, même oyo ebinisa biso, ata ba Michael Jackson, ata ba James Brown à l'époque, sans apercevoir, sans capter message, tozalaka déjà emballé na danse, na rythme, na mélodie, sans to comprendre. Donc force ya musique yango wana. D'abord neti nga, banzembo na ngai erenia mingi neti na Nigeria, neti na Afrique mobimba, ti na baîles ya baCaraïbes, partout bacomprendre langue nayembaka te. Ata banzembo mingi bokonsomaka, boyokaka bazoyemba na anglais, mais bozo comprendre te, bosaisir message te, mais omoni kaka il y a quelque chose. Donc c'est ben ezalaka mpe important na musique nyonso en général, hein? Na musique nyonso te. Soki eza musique ya chaud te, eza important te, eza na sebene. So musique mpe ya malembe ezali neti bacanon nauti osala, ezosenga te ke sebene. Loba keno bachanson dansante ezalaka na baavantage, ekotaka na baboîte de nuit, ekota na baboîte de nuit et c'est avantageux. Nga nasala mingi parce que nga na visaka trop discothèque, bato bazobina, bato bazosepela, et plus bato na discothèque nde bato bayebaka banzembo mingi. Tala banzembo mingi même ya biso populaire, hein, oyo ya biso bacongolais na milongoli. Tala banzembo mingi, banzembo mingi renia. Milongoli pourquoi? Non, mpo nalobaki banzembo mpe misusu oyo ya bato mosusu erenia mpe ya biso ya bacongolais. Faut remarquer, ezaka banzembo oyo ya batempo ya chauffe chauffe ya baartiste na biso presque congolais. Donc cela veut dire que non, bato basepelaka mpe mingi na musique na biso po ndenge ezalaka côté danse, et puis basepelaka na baguitare na biso. La preuve, tala, bakomi kobetaka beta yango mpe, bazomika kobeta baguitare mbalola na bamusique na bango. Ezalaka important, je veux dire. Ntango baolobaki bango kuna, banigérien, baivoirien, baoleka biso na ndule, yo moto oza na bango kuna, bango moko mpe bayebaka discussion wana mpe discours wana ezalaka na kini? Ya discussion ndenge nini? Ya ke musique na bango ezo évolue par rapport ya biso ndenge ezalaka na ndombolo kala. Ben, koévolue eza différent na ke musique eleka musique mosusu. Musique moko te eleki ya biso. Musique bakobeta musique na biso te. Musique na biso nde soki tokoki koévoquer côté neti eza ya kokita ndenge tozoloba, parce que eza médiatisé te. Bamusique na bango eleki ya biso te. Musique na biso eza makasi ya kosakana te. Ti lelo banzembo na ngai, je tourne avec mes anciens succès là. Bato balingaka musique na biso trop. Et musique na biso, problème eza kaka seule faille. Bango mpe bayebi yango, Baivoirien, bato nyonso bayebi, na Banigérien bayebi ke toza na musique ya makasi, on a des bons éléments. Et le problème ya musique na biso ezali structure ya musique na biso. Comment vous, ndenge nini tozo gérer, toza kogérer industrie musicale congolaise, les moyens du, mettre du sérieux na côté même visuel, bavidéo, promotion. Quand on dit promotion, il faut de l'argent. Bango bacomprendre ke batiaka bambongo makasi na bachaîne neti ba MTV, ba 13, et puis baza na bastructure. Omoni chanteur moko aza organisé, aza na baavocat ya ye moko, aza moi na trois manager, aza na booker, aza na attaché de presse ata mibale, abengango ba PR manager. Omoni mutu aza le mosusu na 3 ans, 8 bato oyo bavandi na bureau vraiment. L'heure oyo mosu azaka chargé ya koluka baconcert, mosu aza chargé ya bamédia kaka, mosu aza chargé kaka keno baaward nini eza kuna mikolo oyo, BET o MTV, ye patindi artiste na ye ekende kuna. Bokama bomoni artiste mosusu aza nominé par exemple na BET Award o MTV, c'est son organisation, organisa bato na ye, entourage na ye, bayebi ke non, il faut totinda baélément na biso kuna, faut tosala boye po artiste biso azala médiatisé, faut tofuta promotion makasi na YouTube ntango banzembo ekobima mpo ezala parmi banzembo bazotala. Il y a des artistes comme ça na banzi mpe pa na biso bazali. Moi, je fonctionne comme ça à peu près. Naza na bato mpenza oyo basokipaka. Tant que tokozala ndenge wana na baye, bachangement ozala mike mike ebele. Et puis bango kuna, on dirait baza plus soudé, parce que soki ndeti canon ya Awilo eza sur le marché, so ebimi, ozomona ke baP-Square bayemi baposte poste yango. Eza mpe magie oyo ezocontribue mpe na promotion na bango moko. Bien sûr que oui, eza amour. Là, il n'y a pas d'amour, on peut pas, je sais pas comment qualifier. Là où il y a l'amour, il y a Dieu. Et puis il y a place bolingo ezali. Na remarqué pas na biso bolingo eza te. Bino boyebi yango mpe. Namonaka le mosu natali na internet, namoni bamusicien ekoma, nayebi te so eza baposte, hein. Poste motu mosusu mosala na ye akei afingaka bamusicien misusu. Il faut kofinga, nayebi te. Donc nga na staff na nga nakozala na bato ya bongo te oyo na engage kaka mosala na ye akenda kofinga baninga na ngai, bacollègue na ngai. Misu babengaka baporte parole artiste. Moi, je considère pas ça porte parole. Porte parole, il faut memaka bainformation ya groupe ya yo, place tobeta, tokobeta boye, toza na actualité boye, tozopréparer baspectacle, toza na baprojet boye boye, calendrier na bino ozolobela yango, ozokumisa artiste na yo. Baartiste mosusu basali yo eloko moko ya mabe te, ovandi kaka mbala moko, yo obandi kofingaka baninga. Wana ya porte parole te, wana nakoloba eza baporte mafinga, ekozala porte parole te. Porte parole, nga nde nayebi au sens du terme, nga aza na porte parole passe comme ça. Omona motu te, nga natindi akende ofinga motu mobo. Il faut se respecter déjà. Ndenge olobi kaka wana, bajeune wana baza bato oyo neti ya Banigérien. Ah, nga nabeti mboka, nabetaka trop koleka na Nigeria ezali eza te. Kuna aza légende na bango. Na Nigeria nabetaka, c'est des affiches Awilo, eza rare. Je eza te na mibwakela bahonneur, mais nabi baza peuple moko difficile. C'est difficile ezala bazwi mpenza affiche ya yo moko, batia yango ke en concert. Soki omoni la plupart bato bakobeta na Nigeria par exemple, ezala Bacamerounais, Baivoirien, Bacongolais en général, omoni ezalaka toujours basangisi, batie Flavor, Davido, basangisi mwa moko ye mosu, mwa événement moko boye bakobeta mpona compagnie moko ya téléphone Glo, esali le mosu publicité, tu vois, ou bien bato bazali zali. Mais affiche mpenza ke artiste akobeta ye moko boye, Banigérien tout bayebi ke tozokende na stade wana, tokende otala tel artiste azala, ou bien même Congolais, même Camerounais, même Ivoirien, même Tanzanien. C'est un peu difficile parce que baza peuple moko baza très soudé et puis baza na connaissance en musique makasi. Et puis bakomi da na niveau moko, bakomi kaka koconsommer local. Nga naloba teke soki nini, nga naza neti artiste na Nigeria, nga nabetaka baconcert oyo eza na bafiche le mosusu batie Awilo akobeta, parce que bato ya mboka wana, c'est ça le marketing aussi, bato ya mboka wana bayebi banzembo na nga, bakola na yango. Bayoka yango baconcert na beti neti na banigeria, neti nakolobaki naza motu oyo seul artiste. Bokende na YouTube, botala, bobeta Awilo Sharp Sharp. Awilo Sharp Sharp eza film ya Nollywood basala mpo na Awilo, Awilo Longomba. Bazo bazo mutu moko alinga koma neti Awilo, hein? Asali mpe balocks, azovanda epa oncle na ye, alobi: "Ngai fo nakoma kaka neti Awilo Longomba, nakoma neti Awilo Longomba." Azokende na babar, azoyemba banzembo na ngai na film ya Nollywood. Eza 4 saison, eza film ya molai. So na bafilm na bango mingi omonaka banzembo na ngai. Et puis baaffiche ngai nabeta na Nigeria eza bastade neti ti lelo. Tuna Nigérien, tout ça napesi bato tu balanda biso ata défi, hein? So okutani na Nigérien, tuna ye: nani banda Nigeria ebotama, ebanda nani atondisa stade koleka Awilo? Eza ata bamusicien oyo bautaka libanda, ba 50 Cents na mwa bato ebele oyo bameka kobeta kuna, ba Beyoncé babeta mpe kuna, mais babattre record te ya Awilo wana. Bapetits oyo bangali ba P Square, bango bango mo bazoyebisanga, babi: "Vieux, tozomata na bamur ntango nasala na bango banzembo oyo l'ennemi solo." Babi: "Biso ntango oyaki awa, ya de cela 15 ans, 20 ans, toalali bana classe, tozolanda bacamion na yo na nsima, tozomata bamur. Rêve na biso alaki tokutana na yo. Ta lelo tozoyemba nao na studio." Omoni, nga naza mutu mpo na banigérien, naza mutu wana. Donc neti omoni neti Michael Jackson moko, basi bayebaki yo mboka mobimba, bayebi yo, balinga musique na yo. Nabeti baconcert, nabeti na babuja, baporte accord, baconcert na nga moko na bastade. Et puis quand je pars, soki batia affiche, c'est Awilo Longomba, Nigérien tout ayebi ke eza Awilo Longomba. Comme nabeta na bacôte d'Ivoire, na bastade, oye Awilo Longomba. Mais otimbelaka déjà libanda trop, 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 hein? Oui. Na batitrage ya mikuse, hein? Aussi parce que coupe coupe bibamba, bastyle wana mindele bato libanda balinga yango makasi. Pourquoi? Oyebi ndenge olobi nkombo wana, natiliza yango kotimbela, parce que ntango naza deya na France, tant que drummer, nabetela baviva, nazalaki mutu moko bazobenga nga déjà neti requin, neti moto ya nzonzing na baorchestre ya basoukous, baorlus mabele, bakanda bongoman. Bato babanda kobeta déjà na bamali, bacôte d'Ivoire, bazokende obeta na bamboka wana, na baantille. Soki babengisi ngai, nake kobeta na bango. Soki babengisi nga, nake kobeta na bango. Tu vois, ntango na kokóma kuna, namoni baza na succès ya makasi, baza na succès ya makasi, mais na musique ya ndenge nini? Nazoka kaka bamusique moko un peu entraînante, bamusique ebete. Donc ah, ngai bamusique oyo soki toyoka yango ata na Congo te, nabi, me bamusique na biso baviva ezo régner na kati ya nini awa? Bamusique na biso ezo régner, mais comment ça s'est fait que awa bazoyoka yango te? C'est là où idée elai ngai. Ozali na drum. Nazalaki drummer moke moke. Na bia mokolo nasala album na ngai, fo nasala yango barythme, nasala yango ya biso te, parce que nakolinga musique na ngai ekende loin, mais nabakisa mwa batouche na ngai, ndenge nayaki na bacoupe bibamba, naye mpe na look na ngai ya balocks, naye nakoti mwa barap Afrika, Afrika nga seka. Etango nasali yango, nayebaki epa na biso baomona yango mwa yango. Ntango musique na ngai ebandi sika mingi, baloba: "Ah, ye musique nini wana wana, azokosa baétranger, baétranger." Oui, okosa baétranger, yo kende okosa banigérien, bato bayokaka, babetisaka neti bango, babengisaka ba Jay-Z, ba Beyoncé, babengisaka bato ya minene lero wana, ba James Brown babetaka kuna. Bana litoi mboka bafela kuti, bana litoi ya musique akosakana te. Okende okosa bango nde nini? Mais ezali mpe korendre fort bacritique wana, yango mpe moto yando rendre fort. Ebanda kosekisa ngai. Ntango yo olobaki naosala album na nga, tu faisais ke bato bayembela yo na histoire no nde nayokaka. Album ya liboso, premier album na nga, oui, je suis pas parti comme batteur, comme chanteur. Nasalaki kaka bongo, nasali premier album, nabengisi basam mangwana, Dindo Yogo, mpo bayembela nga. Na ngai nakoma chanteur te, ki chanteur eye nango kaka ndenge wana. Nayembi, nayembaki kutu par hasard, tant place na Bayaka te. Po bayaka te, oyebi histoire, bayaka te na studio. Quelquefois malheur est bon. Oui, ntango mpe banzembo ebimi, ntango banzembo ebimi, basepeli na voix na nga. Mais malgré ça, baconcert ebandi oya na bando nga nabetaka drum, bato mpe oyo babanda organise babi: "Non, non, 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 non." Na prestaki quand même na Na ba DVD na ngai wana, na ba video, babi tolingi look na yo, tolingi mpe ndenge na yo kaka kobuzaka wana, il faut tolingi tomona kaka devant ti entourage na ngai na bato mosusu. Wilo, pourquoi pas yemba kaka, kende liboso. Nameki, voilà, namoni wa nazwi confiance. Deuxième album na ngai, nabi bon, nakoyemba sikoyo, na s'impose. C'est là nakosala Coupe Bibamba, naluki style na ngai moko oyo ekoki kose marier na personnage na nga et puis na bapossibilité na ngai ya koyemba. Donc mo nasali ndenge nakoki, mais esepelisi bato. Après un temps, ntango olimwaki, oyeli biso siko Caroline na lisusu dégâts. Caroline na lisusu dégâts, baosignale biso déjà ke fona libéré yo kala te. Ntango oyelaki biso Caroline wana, oyelaki biso ngo na kanda? Bien sûr que oui. Nzembo tu fosala yango toujours na défi, parce que nasala déjà banzembo eregnaki na tosala neti bacoupe bibamba. Eyalaki déjà, eyalaki nzembo moko déjà nasalaki featuring na Jocelyne Berroir ya groupe Kassav na balere wana. Tala kaka, alors omoni biso bamusicien, ntango tosala banini, fo olinga omemaka eloko mosusu ya sika oyo bato baloba wa ya du progrès. Ntango nasalaki Coupe Bamba, après nayaki kosala nini? Nasali troisième album na nga, cash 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 cash, Kafu Kafu. Ntango nasali Kafu Kafu, elle est toujours na compétition na Coupe Ebamba. Coupe Ebamba ele kaka osala nzembo koleka Coupe Ebamba te. Yango natali na bi ndeni nzembo nini nakokosala po eleka yango. C'est là où j'ai été inspiré na nzembo ya Caroline. Neti Nzambe mpe alingaka biso bana na ye, inspiration to wana euta epa na ye, akotiseli ngango na motu. Caroline ye, Caroline ape ekomi mpasi mpo elongwa wana, parce que naosala banzembo mosusu mpe naosala ennemi. Solo ye obeta yango lisusu. Ebeti yango mpe, oui, mais Caroline, jusque là, ça reste eza meilleure chanson na nga, bato balingaka ti lelo. Après plus de 15 ans, nzembo moko ebetaka tous les jours na baboîte boîte de nuit, bato babinaka kaka. Et puis bagénération bakoli, bakuti yango. Il y a de cela 15 ans ebima, hein. 2004, hein, nzembo wana. Oui, evergreen baloba yango bongo. Mais quand tu vois les albums de 20 chansons, 40, ba rumba na biso, okoloba nini? Yango mpe esalaka barumba, banzembo ebele wana ekasi album, parce que kilelo toomona eza na bamwa ba 4 minutes, il faut sala mwa single ya ba 3 minutes et pardon, 3 chansons, 4 chansons, ejouara mpe, hein, na libanda mboka batiming ya banzembo et puis ya badurée. Surtout mpona baradio. Mabanga. Surtout mpona radio, surtout mpona radio, eza na mwa banorme, bacritère mosusu faut respecter na bachaîne na batélé. Nzembo eza 5 6 minutes comme déjà ebele. Mais mabanga surtout, ti sikoyo mabanga ozalaka na idéologie wana? Mabanga, ça dépend banzembo. Nga nabwakaka mpe mingi te. Tala banzembo nasali, presque baennemi solo oyoka libanga na kati te, barial na libanga te, kaka esopi yo nde nabwaka mwa motu moko, mais de passage. Mais baoyo nasali awa, neti na enregistré deux nzembo, na enregistré deux nzembo awa, sapeur pompier, eza hommage. Sapeur pompier? C'est un jeu de mots. Nazoyemba: on est des sapeurs, ça ne nous fait pas peur, appeler les pompiers, ça ne nous fait pas peur. Donc eza jeu de eza jeu de mots, eza nzembo dédié na basapeur, tu vois. Eza nayembeli basapeur. Et puis ya deuxième titre, Fidèle. Kano mpe eza na kati? Kano? Non, Kano eza deya single oyo nasi nasali. Oyo mpe eza basingle kaka nasali mibale awa. Nasali yango déjà awa na studio Ndiaye, tosali yango na JP Kis et c'est du bon. Bato nyonso oyo baparticipe na album wana, moto abeteli ngai neti guitare eza petit nango, abetela ngai banzembo na ngai eregnaka makasi, Japonais, Japonais Kyoto. Oyebi Japonais? Ouais. Japonais Maladi, très bon guitariste. Ye moto abeta bacarolina, ye moto abeta bacoupe baalbum, bacoupe bibamba. Donc ye soki abeteli nga kaka, yayaka na mo eloko moko. Boye. Pourquoi olobaki single oyo osala wana na Kine? Vu voyage kaka to olobaki te tour ona enregistré ka nano na Kine? En fait, nazalaki deja na souci ya enregistré awa na Kinshasa depuis kala, parce que depuis na banda carrière na nga, na enregistré na mboka na nga te. Nasala banzembo basuccès na nga tout, bacaroline wana tout, nasala yango kuna. Nabi pourquoi pas nasala mpe awa? Elai na projet, mais quand voyage oyo eye mpe namoni, nabi oh, c'est une occasion aussi. Yango omoni, malgré que nani promoteur tosilanaki na ye déjà, fallait nalongwa le 24, mais na prolongé séjour na ngai malgré qu'il alaki na babudget mwa mingi. Omoni, navandi na hôtel du Fleuve. Bon, eseawi le production, moto ezofuta yango. Mpe na label? Label na ngai, Awilo Record, oui. Yango moto s'occuper na séjour na ngai, na bafrais ya bastudio, na bafrais ya hôtel. Okoki produire bajeune artiste ya Kin? Bien sûr que oui, faut, il faut na produire bajeune artiste ya Kin. Faut toaider bango parce que omoni force ya Banigérien, baza ebele, hein? Baza ebele. Yango ozomona mpe force na bango. Ntango oyo nzembo nde moko esali neti boye, mosu abimisi, mosu abimisi. Mpo omoni bajeune na biso awa, baneti baDavido na biso, baWizkid na biso, soki biso totie bango bapoi te, lobi na biso ekozala nini? Tokolinga te kaka biso mikolo kaka osali nzembo bongo, bapetit petit mo alingi osala boye te, esimba te, esimba te. Ozoboma, ozoboma culture, c'est étouffer la culture. Bokozalaka deux artistes na mboka te, ou bien trois, borenia kaka mpe omona yango bien ke ono nga mpenza nde mutu, bato mosusu te. Est ce que yo moto okobunda mpenza bitumba minene? Eza Kongo, mboko batalent danger bayali awa. Yo moko akende obundisaka bato Banigérien, tokenda kobeta bole mosusu, naza nga moko kaka. Omoni batondi wana, bango tour baza soki 20 bastar, mais tala ndenge baza bana mike na mikolo, akoma bazoyamba na ndenge nini. Yo osutuka kaka kuna yo moko. Mais babiso te, ngai nazalaka, bayebi ngai nazala na bango te. Tobeta na baWembley Arena, neti Wembley Arena eza basala 25 000 place, ya neti baBercy ya Londres. Donc nabeti kuna ba 5 fois comme Congolais. Neti ngam nabeti yango mpenza première fois moi ba 5 fois, po bato mingi bakanisaka kaka, bakanisaka kaka Bercy, Zénith. Mpo bayela biso ba Bercy. Zénith, c'est bien beau, eza basala minene, 25 000 places, 5 000 places, mais na Paris, oyebi ke baBercy mpe ya baBelgique eza na baZénith mpe ya minene oyo babeta. Oyebi ke baBercy ekoleka baBercy na baZénith mosusu eza na baÉtats-Unis, basale neti baplace Michael abetaki, place balelaki na Staples Center na nini, na Los Angeles, mpa balelaki Michael wana. Basale ya baBercy ekoya ta pene te, tu vois. Ouais, mpe évolue eza te mpo affaire combattant eza yo, bacombattant bakipako mpe te mpo bamona moto ya mboka mosusu. Banani? Bacombattant nde bafreiner musique yo, bakipako te mpo bakoma mona Awilo aza wani moto ya libanda, musique na biso trop te. Non, eza mpe mpona nini te, nazanga na problème banini wana te. Bacombattant, c'est nos frères kaka, c'est nos frères, hein? C'est nos frères, bazali bato na biso kaka. Oyo tokóma na balibre arbitre, motu tu aza na droit aloba. Toza babobi nini, état de droit te. Omoni, ozomona te banate, bato mpe bale azoloba naza contre boye, naza contre politique boye. Moto aza libre asala choix na ye, as'exprimer. Eza mpe barevendication, eza barevendication, mais c'est pas, eza banimosité te. Peut-être que eza, nayebi te quoi, voilà. Style ya suki no, po tokoma okita na biso parce que interview elekai bien. Tozwa nde nini, batitre ya sika eyebima quand? Et puis contact na yo na Instagram wapi, place tozwa yo orevenir lisusu? Ah, po concert oyo eraté, tozwa so na prochain concert, tozala na chance wana mpo tomona mpe concert moko ya Awilo na Kina. Ah, bien sûr que oui, je suis en pour parler na quelques promoteurs oyo déjà bazolinga babengisa wana kobeta na bato nasala bafeaturing na bango. Naoya na Yemi Alade, nazoya na Yemi Alade mpo toyemba mpenza. Aya nano te mpo toyemba Riana. Nga motema ebeti boum d'infomi Riana. Toya koyemba na ye awa na Tiwa Savage, na omemela bango awa, omemela bino Tiwa Savage awa na Yemi Alade, Flavors, P Square. Tozosala en sorte ke baya bango mibale. Donc na bato nasala bango bafeaturing na Joceline Beroir mpe na omema ye. So moto alingi kasi bato ya libanda boyemba bango, ou bien moto alingi akɔta kaka na mwa balibanga na bamoko moko wana, eza possible? Ouais, il suffit qu'azala, il va azala contact na nga. Na mesana te makambo apienga mbongo, nayembi bato. Naza na culture te, naza, je fais pas partie de cette race. Donc nga nakoyi bato nga nayembaka ya bato nayebi bango, bato nayebi ou bien awa neti nasali bato mosusu nayebi bango te franchement, mais bato apesi nga bakombo, baza bato na bango, et puis comme balinga mabanga, na lancé bango déjà. Un message aux Congolais et puis otala match, on assisté quand même na deux matchs, deux matchs na biso, ouais, trois, j'en sais et ça qui ont ndeni kozala na terrain et puis otali match à lobby oyo asuka, tobeta impression ezali par rapport à foot na biso? Bon, oluka to boperdre ndenge epesaka, epesa yanga kanda makasi. Po ntango nayaki, match ekutaki ngai awa, eza match toganyaki 4 à 0. Nga mona sa motema abi ah on dirait na memeli Congo mpenza naye na Congo kaka bo Congo ezo gagner. On dirait na memeli bango moto wana. Et puis na banda prier trop en équipe na biso. Et surtout lobi tango ba mener bango na priaki fort po ete ke ba ba gagner to gagner mais bon Nzambe ye moko asali ndenge kaka asalaki hein. Elongo loba te ke ba joueurs na biso baza ba joueurs ya mabe to équipe na biso to na équipe ya makasi mais kobosana te ba équipe mingi pe ya makasi eza éliminé ba Maroc baloba te ke oh, voilà eza faute ya boye ou bien entraîneur ou bien ba joueurs eza kaka eza ba réalité ya sport hein. Ezali ke bokoza pe ba champion du monde ba brésilien ba gagna bango mpe na bato mosusu ba ba champion du monde te ta ba équipe neti ba Bénin ebi tosala ba, ba surprise hein. Balaki ils étaient pas partis favoris. Un mot euh, par rapport à tous les artistes euh, ba Olanda yo peut-être euh, tozape euh, moko ya makambo et faire évoluer biso susu au-delà qu'est-ce que tu peux dire par rapport à la musique congolaise? Non, musique na biso qu'est-ce que je peux dire à, ouais. na, pour la musique congolaise? Naza na souhait que non musique na biso euh... ezonga sera bakora babatele wana ezali mpe bien. Oui, mais il faut travailler, il faut tout travailler, tozala ebele, tolingana kaka. Tolingana, bamisien na biso namoni balingani te, baza babinemi, c'est bien bien. Baza babinemi. Mponi boza babinemi mais eza neti bokotisa mababe na musique yango. Bolingana ekokute rien. Ngai neti ngai naloba yango toujours, ngai nakoki kotya te ke non voilà il faut pas ezala envieur. Neti ngai ngai alingaka bato tu bazala na basuccès, esala nga bien. Diaspora baotuna nga, ba diaspora baotuna nga Cynthia Kapashi place nini ya kolala ya bien ezali. Naye ko découvrir place ya bien makasi na Mombele, Sif Loge mpona bana Kin, bana partout monde entier botunaka tunaka nga, botindaka tindaka nga nalukela bino ba place oyo efanda, place moko ya discrétion. Soki okomi kaka na 12e rue okoti vers Prince ozokende na Mombele, avenue Lumumba numéro 6, Sif Loge, face ya université wana, bato bakende ti yolo, Sif Loge eza wana, masolo ya banka. Loge naye kodécouvrir na Mombele place ya bien mpona badiaspora bato tour balingaka place ya kimia. Sif Loge mwana mboka nde asaleli biso, tolingi te omwa mondele omwa nini te, mwana mboka asaleli biso place ya bien mpona bato tout balingaka place ya bien discrétion. Oye na séjour na yo kolia bien, mwa boîte eza, mwa bistro ezali, loge bar ezali, nyonso ezali. Sif Loge ndenge mpena badiaspora balingaka diaspora kaka te na Afrique mpe bato bayaka yaka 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 o mwa séjour o mwa nini, nauti mwa Lubumbashi, nauti Brazza, nauti boye, bocontacte ka Sif Loge, réservation eza wana, bato tout balingaka kovanda place ya bien. Sif Loge, Sif Loge. Yo te même soki moto akwei ozosouhaite ye esimba te, esimba te, esimbi te mpo na ye, yo ekoaporte yo nini? Okokoma star mbala moko to ndenge nini? Osepelaka na sa motema esimbi te mpo na ye, nga mpe c'est bon. Ozomona te ke il faut vraiment koéduquer masse, il faut koéduquer, il faut to s'éduquer, il faut to, to cultiver l'amour, vraiment to cultiver l'amour. Ndenge na kopesa conseil, na constate bato balinganaka te, baza na bazuwa, baling kofinga, so econtinue bongo musique mpe ekosimbaka nango te, ekosimba te, eya mabe ti ekóma bakan yo bato bato bakolinga yo te, bato mosusu bakolinga yo te, bato mosusu bakolinga motu boye te, motu mosusu akolinga motu boye te, parce que ayokanaka na artiste oyo olinganaka te. C'est délicat, mais bon, un mot pour notre musique. Nasengaka Nzambe asalisa kaka musique na biso ekende liboso, etombwana lisusu, enfin ke inspiré bato makanisi ekoma ya ya union, bato ba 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 se rendre compte que non, sans amour on ne pourra jamais avancer. Oza na orchestre? Ah, olobi obeti kaka na banzonzi. To mwa recrutement moko mpe awa ekosala parce que nde bamoni yo yo babenga yango prese te yo oza na ba ouais. Prese ya nini yango? Ya orchestre, chef ba chef d'orchestre babenga ba, ba prese. Yo na prese te? Bazoyoka yango kaka prese prese. C'est bien bon. Mais bon, naza na projet osala orchestre, naza deja ba jeunes baza en place. Parce que ba voyage, naza na ba voyage ebele, mais ba musiciens ba wuta. Ouais, naza deja na quelques musiciens. Bah, déjà quelques musiciens nazotala comment on va trier po tosalela bango baza na problème ka bapasseport awa nazoluka bamusicien talentueux nasala bango bapasseport et puis na nous faire tourner bango. Le style de Louis, ça change pas? Tu dois adopter déjà oyo mandefa pembe soki Oui, oyebi biso baartiste tozala mwa baidentité eza mabe. Non, ça va. Oh, merci alors. Ok, c'est la fin de notre émission. Yo poza no na mabanga te ni ba remerciement. Biso toka ba remerciement ebele. Je salue Raoul Machoupe. Aza deya na Kin awa, Raoul Machoupe, ouais. Raoul Machoupe, merci. Merci à mon président Chabani Record pour les opportunités. Merci à Bangoy Nyonso, JP Kis, Olivier, Ngoy, Bango Nyonso. Merci. Namoni pe Robinho Mundi Boaza awa. Merci na ye. Merci na ba Nyonso. Balandi biso, nga na linga bino vraiment tellement, tellement, tellement mingi. Na linga bino tellement, tellement mingi. Bozala kaka scotché, bozala kaka scotché. Na osepela vraiment makasi. Bo s'abonner, bo aimer, bo partager l'émission na biso. L'exclusivité ya Kisasa, l'exclusivité ya Kin, ezara awa na Kapashi TV. Merci à Jancy Luonda, merci vraiment infiniment. Lui c'est mon partenaire privé personnel. Merci na Armandine na Armand Mayangi, couple kitoko ya Armandine na Armand Mayangi. Bon anniversaire à bébé Doxa Deo, 3 ans déjà, chapeau. Merci à Ursula Kaeli Kapash, CG na biso ya mouvement. Ursula Kaeli Kapash, tout ça la ba émission à Boepo et la musara moi artiste na biso muso parce que ya Wilo na ebité. So ezala epena ke yende bango. Mais tolala pongi te, mais na kota déjà na page na ye na ganga, na kota na ba Instagram na ganga, mais gentillesse. Omoni ye kuta yebi ne ki président. Ayebi ne yango. O leader. En tout cas, bo aider biso, artiste na biso, bolingana. Devise ezaka wana bolingo et ça la biso bien. Blanchi Kiboko, Blanchi Kiboko. Merci à Daniel Massaro, mon président. Biso bata mabanga photo sili sapena mabanga na Christian Champagne Mupemba. Donc on a fait la une minute pour na yebi ke ba otalanga ba onyoso ba soutenir Cynthia Kapashi boza tellement ebele ebele ba misu na otanga ba kombo te mais boza ebele. En tout cas, ya Lucien Kofola Sonas passage obligé. Merci na Deko Kizita bato bazala vraiment tozala tozala te bango baza. Merci biso to continuer kaka kosala ba émission na biso kitoko. Bo s'abonner na Kapashi TV pour masolo ya bien ezali ya ebele et puis ya kitoko. Merci na Papi Mandeke na régie na biso ya Congo Web. Bozala ebele to memi na bino ba biloko ya pasi po devoir po awa na Kapashi TV école. Pona lelo tosuki wana. Merci, bisous, bye, à la prochaine. Au revoir. Cynthia Kapashi. Oza na posa ya komona makila. Congo Web. Cynthia Kapash Airbag. Cynthia Kapashi. Cynthia Kapashi. Cynthia Kapashi. Kapashi moto na lingi elingi te. Mama Machele moto na lingi elingi te. Bakosi na nga nasengi babanda kotukola mama. Okongenga lokola moya mbugwa kokomalanga. Ah, j'ai des larmes. Yebake depuis namonaki yo. Nakoma troublé. Lokola moto liboso ya déchemin wapi nzela ya bien. Otrouble nga bongo. Non, œuvre, œuvre. Cynthia Kapash Airbag.